Mbote na bino bandeko, ezanga mama ezwi ezwi, toza na masolo mingi takoba mama Eva makayabu ekoti baya mwasi yango wana bozomona yango na kati ya babox. Makayabu ekoti, oyo akozala yango besoin abenga atindela ngai yango, nazotia awa bomona. Tala couleur mpenza ya makayabu baya mwasi, oyo eza makayabu mpenza. Sokolami yango pepe supu ekoti ye bomoi nde nazobimisa yango na box euti kokoma. Ozala na présente bino etelema komo ya makayabu, etelema bamona yo, bamona epa ba makayabu yango wana ekweye. Tokotelemisa yango, tobimisa yango na babox. Bozomona nde tozobimisa na ti okoma na kuti yango ya box mobimba. Soki oza na besoin ya kosomba, ndenge oyo oyeba systeme ya box, nabimisa nyonso te, oyo kaka ekomo eza nango mingi. Soki olingi ya 1000 $, kaka yo yo moto elano makayabu mama Riet, makayabu ekoti, makayabu yango wana. Botala oyo mpenza na pepe supu, botala na couleur nango, Botala na couleur nango baya mwasi, makayabu yango wana. Botelema bamona bino elikia na mwa kwanga na mafufu, Bandeko na biso, makayabu yango wana ekoti. Oyo akozala nango besoin abenga, atindela nga message. Soki mpe naza busy, soki mpe naza busy, nakobimisela nga nyonso te. Soki mpe naza busy, bitoyo bito yango wana. Mosusu eza na carton, eza nango na carton mpe mosusu ya mibale eza nango kuna. Oyo kaka mpona présentation, ke kolakisa kaka ke makayabu ekotaki. Bino mo botala couleur, botala ndenge ezali. Soki okati yango, olalisi yango na mungwa baya mwasi, fo kosilisaka makabu na mungwa. Kosisa mungwa nyonso te, me mungwa oyebaka ndenge akochangeaka mai. Otie makabu na mai, ozochange, ozochange. Soki olingi olamba, oye komeka, omeki na monoko soki ekoki kolamba. Technique ezali: avant kotia yango na mai, ozwi, osokoli yango na mai, osokoli yango na mai, olekisi mai, nde kotia yango na mai. Ozochangeaka mai. Kolinga te kolia likayabu ya mungwa mpe ezaka poison. Soki olia yango mungwa makasi, okoka elengi nango te. Silisa mungwa, mesi kosilisa nyonso te, mpo elengi ya makabu mpe ezalaka na mungwa. Bino moko botala kaka, botala kaka forme kaka ya makayabu ya boye. Oza na kobenga ya Ariete, eh? Botala na couleur ya makayabu wana, natombola ata moko nanu, botala makayabu. Mosusu mpe eza na mitu, mosusu mpe eza na motu te. Yango oyo, oyo eza te batilapia na bino bozosalaka. Oyo eza mpenza makayabu kitoko ekoti. Topesi Nzambe ndenge ekoti, babwaki yango te, mpo nde balingi toliaka biloko na biso te, balingi kaka toliaka biloko ya bango mpo tobelaka. Oyo biloko ya mboka ya mwasi ya mobali. Benga ya Ariete, makayabu ezali yango wana. Avant esila, benga ngai, otie mwa keche, batindeli yo na poste. Bato ya Melbourne, Sydney, Adelaide, Brisbane, Darwin, bobanga te, bokozwa makayabu. Soki otindi, soki otie kaka ketch ma ma keche keche keche, okozwa yango na poste. Makayabu yango wana ezali ya niongo te, ezali opesi, bapesi yo, eza nango mingi. Yango oyo, soki olingi combien, kaka yo. Bino bomoni carton, carton nauti kokota mpe nakuti carton na ngai nde na bino présente. Bokota e pepe supu e makayabu, bana Kisangani, bana Bukavu, bana Kinshasa, bana Goma, banduku yetu, makayabu inaingia. Loka lazima makayabu aite anitumie message. Makayabu yole inaingia kupika pepe supu na kapilipili, makayabu akobeta pepe supu na kapilipili ana mongo tie nyonso mbe akayabu nyeko na ngai nde akayabu la lorotala eponga nyonso mbe bana betu bonto bamukasai betu abwe makayabu ya kubwela bito ya kubwela tangila yi makayabu bimpe uju ulamba ni tomato ni kandungu jipesha wo boya koisomba e makayabu yango wana ezwi ezwi e ebongo okosomba te mama yango kanda ya nini. Boya kosomba, botina message.